ya koluka bakata motolo yango te. Zemi yango to eza ndenge na auti na marke. Ah, ok. Bato nde balela motolo fort. Obomi motolo na ngai, nazala ba message wapi? Motolo, motolo okomi ya koluka bakata motolo yango te. Bino bosala na bino bachampagne yango eza boma moto. Président Hans, c'est bon, mais. Taxi yango ya Karino bo yo mo otie mondelo na nyate eloko moko papa eza en direct, bato mpe bamona ata mwa biso. Papa bimisa ya biso bizu na rondoko. Karino bo yo mo otie mondelo na zemi yango to eza ndenge na auti na marke. Ah, ok. Bato nde balela motolo fort. Obomi motolo na ngai, nazala ba message wapi? Motolo, motolo okomi ya koluka bakata motolo yango te. Bino bosala na bino, bosala na bino. Bon, bana membre bachinois, nyate eloko moko papa eza en direct, bato mpe bamona ata mwa biso. Papa bimisa ya biso bizu na rondoko. Karino bo yo mo otie mondelo na zemi yango to eza ndenge na auti na marke. Ah, ok. Bato nde balela motolo fort. Obomi motolo na ngai, nazala ba message wapi? Motolo, motolo okomi ya koluka bakata motolo yango te. Bino bosala na bino. Coucou, coucou la famille, comment vous allez? J'espère que tout le monde va bien. Moi aussi, je me portais à merveille par la grâce de notre Seigneur Jésus. Voilà bandeko, bandeko, libumu ya Karine yango yo. Babone ya Miss Elongation, eh, tokoki kotika bino na ignorance te, tokoti koti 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 to libumu ya Karine yango oyo bandeko. O oh, tatouage, o oh, tatouage eza te, o oh, zemi atie o oh, oh, bongo siko eloko yango batiaka wana etufaka bango te vraiment ya solo wana. Bondima boni, bondima epoke ya moninga, bopesa ye chance asimba mwana na ye. Libumu yango oyo emoma na mituna emotuna ngabi. Ah, sikoyo bato nde baolobaka zemi eza te, bato baoloba zemi eza te. Eske mama na Karine, mama Charlotte, mama Shasha, eske mama wana mpena ndenge aza mama mokolo bongo, eske akondima akota na babezi to buzoba ya mwana na ye Karine ya kezemi eza te? Ye akota na ye na baje ya mwana na ye, aye mpe abandi koyemba nzembo, asali mpe prière avant. Mama Charlotte asali mpe cérémonie, ayembi mpe nzembo. Après na nsima nango jour ya baby shower na bango wana, nandimi te, nandimi te mama wana akokota na baje ya buzoba ya mwana ye. Donc zemi eza, topesaka moninga ka chance. Bandeko, topesa Karine Mokonzi ka chance, esala nango mpe lo te, mpo biso nyonso tu toya na babana, biso nyonso tobota, tomema zemi. Onso Karine mpe amemi zemi, mabe eza wapi, eh? Mabe eza wapi bandeko na ngai? Sikoyo soki kasi zemi yango kasi nde bozoloba eza ya kotya, sikoyo ya kotya yango, ya kotya yango sikoyo bandeko, banda alongwa ye na ndako na ye ti baprésident Ansi baye bazwi ye, bakei place oyo bakei onje baosala tournage, aza kaka na eloko wana kotya, oza mpe étouffé no, oyoka yango mpe pema te. Kilo yango wana eloko AliExpress wana ezalaka poids te. Bandeko, bopesa moninga chance abota mwa mwana ye, hein? E congolais e moko congolais otya bato, congolais olingi kotya bato na confusion. Bato bazoyeba te soki ozemi yango eza to eza te, zemi yango eza to eza te. Karine yeyo na libumu na ye, Karine yeyo na libumu na ye, Karine yeyo na président Hans. Na nani oyo azalaka mpe journaliste boye, ado so mpe ado bango yoyo seke zemi eza. Est ce que président Hans de aza wana mpenza akondima okota na? Est ce que président Hans akondima akota na buzo ya Karine? Na ndimi te, mpo ayebi ke so okili bie ye, ye mpe ofingama. Donc na ndimi te ke Karine eza zemi ya Ali Express, eya zemi ya solo. Bandeko e bododo kolo. Bachinois nya te, eloko moko papa eza en direct, bato mpe bamona ata mwa biso. Papa, bimisa ya biso bizu na rondoko. Karino bo yo mo otie mondelo na zemi yango to eza ndenge na aotie na marke. Ah, ok. Bato nde balela mutolo fort, obongi mutolo na ngai nazala ba message wapi mutolo, mutolo ekomi ya koluka bakata mutolo yango te. Bino bosala bino bachampagne yango eza boma moto. Président Hans, c'est bon, mais bachampagne yango esili. Taxi yango ya r nya te, eloko moko papa eza en direct, bato mpe bamona ata mwa biso. Papa, bimisa ya biso bizu na rondoko. Tabino bomona te ke elongi ya Karine oyo eza elongi ya zemi te. Elongi bomona te ke elongi oyo eza elongi ya zemi mpenza ya solo wana. Eh, tia kobota mpe boloba aboti mpe bayoka etika mwana na crèche, boloba o te mwana na ya ye te. Ah, congolais.